Bonjour, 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 bon déjeuner de ce matin, bon déjeuner de ce matin, bonjour, hein, bonsoir, pourquoi pas, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre la danoise. Bambote ebele bisika bisubino boboto bondeko na kati ya mabota na bino. Bandeko nonga, vraiment toye na tongo ka ndenge toyaka vato kine misala, toyaka opesa moi. Comme sa conscience, moi, koningana ningana, moi, il y a 15 minutes, moi, 20 minutes, ça dépend seulement. Dengenini, toko, talela, ba, er, nabiso. Voilà. Vraiment, ba, yenge, na bande konabiso, ya bundu dia Congo, na église, ya PV, ya longo, lo sako, toi, sa kedila, na ba, chef, koutimi, nabiso, to singi, pe, merci, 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 na ba, o, nyoso, ba, sepila, kolanda, la danoise, shalom, na ba, homme de Dieu, ba chambre de l'éternel, ba shalom nabino, boboto bondeko, na bandeko na bisa catholique, o ba sala ke to tanga be kol ya bien. Voilà, bandeko na nga to ko solo la, bino mo boyebi, o ba benga ka carnet de charge. Biso be to zuya biso carnet de charge, to zo kolobela, ma kambetali, notre frère, notre papa, notre grand frère, ba msupe ba oza petit frère, famille ya Kofi Olomide yena bana nae ndenge nini epesi vraiment poto poto en tout cas bande konanga epesi poto poto makasi bolimbisi epesi poto poto makasi o esali ke eningisi internet et la musipe conscience ya ba maman et la musipe conscience ya ba papa en tout cas parce que biloko wana nyonso to ba parents ceux qui botamboli malam te conséquences na moyo yango na bana donc bana bazoko subir ba biloko ya mabe okomona ezopesa bana passe mingi yango tozomo na bana ebele basi bazoko ma ba 40 ans ba 29 ba 39 ans mais ba 29 ans ils a déjà moi retard ceux qui moto jeune fille a balité pona nini parce que ba biloko bango bazui ba coup et blessure bazui na ba famille na ba parents monde maman na yazo souffrir a monde papa na yazo maltraiter maman na e ou bien monde maman na yazo maltraiter tata papa na bango et sali kalobi ah na vanda na nga seul eza mieux que na bala na mema mikumba o neti maman za ki na ngo alors c'est ça qui biso ba parents surtout biso ba maman to sala ka ekenge ya koyeba eloko nini to zo bete na bana na biso masolo. Est-ce que tous les bango bolingo, tous les transmettre bango bolingo? Il y a un na tango à Kalabat bande kobal avant, au moins à 16 ans, 13 ans, 14 ans. Moi, c'est le mot déjà dans la botinae pour à vivre ma bé à libala et maman a été. A qui n'a déjà, a qui déjà, a qui au salapé foyer n'a parce que si le quoi ban a pu se battre comme qu'on ba longtemps, on a qu'à banda ou ba 30 ans. Donc, bazo vivre ni au sonion, sonion, son oyo, ba parent bazo ko endure, et zo salake, bazali ko linga suko balate, ba fille belle retourne ya, non, non, non. Surtout, abala ou bien congolais, et ba congolais te, ba papa ba congolais, baza ba iskro. Donc, vraiment, c'est un peu compliqué. Donc, so retourne ya tabana, basa la statite. Des statistiques, oh, y a ba parents, oh, y a ba congolais, bah non, ba congolais, ba tangi na ba on a ba école, oh, kaka mingi mingi, bah na on a ba vanda kana ba maman na bango, ba papa bisika ba kendi kitoye ba ate. Otu na pe papa kufa akufa te, mais ati kaka donc toujours des divorces, ba divorce exactement ma kasi, ne siko tozo e ba ko gérer en moté, tozo e ba vraiment ko gérer ba divorce wana te, et puis tozo e ba pete nenini. Tout éviter que divorce et comaté. Mais, ba papa va zo condamner ba maman va zo condamner ba papa. Mais, na kaya kofi, vraiment, to beti sete pas. To zo condamner yé attaque papa. Pour na biso, to zo ben a yaza parent moko irresponsable. Parce que kofi a zo zanga elo kote. A zo na pema, a zo na maloba, a zo na mbongo, o ya koki ko renir banana e. Ou à côté de Kotonga, n'a pas 5 étages.
Atie ke premier étage eza pona bana na ngali boso, deuxième yaba mwasi ya mibale, troisième ya mwasi na boti na bango misato, quatrième yaba onyon so ebi ke mwana Kofi soka ningi koya kofana na quatrième niveau, cinquième niveau eza yangai moko Kofi na mwasi onaza na ye pour le moment. Akoki kosala ngo na tongo pe bana misala baza bakiti basali ti dejena munene ba yepe ba lina bana nyo sotou ba koko. Donc Kofi est capable de faire ça. Mais pourquoi ça la kamote? Tala ba conséquence na olelo. Ete ya biso ba mama. To ye ba pe mi bali ni tozo ki no pona. Est-ce que tozo pona mi bali a bien? Est-ce que boti na mobile? Oya malamu. Oya kozwa soya ya bana. Oya kokipe bana na yo. Aujourd'hui, chance, wana, te combien n'a pas chance. Parce que, basse, mon sou, mon avant-ma, que mon bal, wana, zaki, ne bandeli, très bien. Très bien, ou vain, abino, bien. Au moins, la calam sou, n'de kona, emo, boye, aye, a soka, pesie, conseil, nini, em sou, souba, à quel place, mon Congo, mon limoni, et quel ataye, balobi, ba poussière, baso, optile, ba poussière, papa, mon ka, ou ki Congo. Aïe, si la bila danoze ya zaki na mwasi na ye kuna. Bake na nganda moko soko beta soki ba bilia. Akomi kuna boye. Yes kwa bandegi jako beta ba fimo ba koti ba tali ba bi. Oye fwa zaka jika. Oye zaka muta 4 saison. Ah, kamare na sa bibi. Bongisa dija poudre wana. Oche na mnoko. Toki soli sa ye. Directement mwasi na bi. Eh, boke ni mwaka mi bolibo sa. Wana mwbali na ngaye. Mbala moko. A beg mobile nae, abito bimato kene. Nya biloko ba komanda ki, ba milela ki an soute. Ba futi ba sundoli. Nya bata ba restaurant, ko ba teka na banganda wana, baza complice. Ba benga ka bango. Tan ka ba na poto ba koti boye, ba bengi ba fi wana. So ba fi wana ba zui ba na poto, ba epi ba pesi ba mwa parati na bango. Tela di ba koumdiya ko sala batu. Alors, bino bat mousourin ki na kishasa, en rolien na famille, te famille polie o kindoki, o poison, o soukini, founa kindo nangana nganda, nganda mope o kindoko lia, ba cercle yo. Oke pe bozu, mwa si mbongo nye soukina na kishasa, o sali sou makambo bando o salate, e komi ya fi wana. Oke bite aibi o passeport, oke bite aibi o blo nyo soye nango, bande o vie komi, mukile komi problematiki. Si ko neti par exemple ta la Kofi. Comment tata mobimba? O robota bana. O bwa ka bango de wana. O ti ka bango. Wa to ke nan pa Kofi nan ye nan papa li responsable numéro 1. Mo bale za ka responsable numéro 1 na ba relation na biso. Parce que to ke to zonga ye pe ka muta banda. Même na ba nyama. Mo bale ka muta banda. Responsable numéro 1. Oh, et puis, yem ta wole la kolongo la bilamba. Au moins, quand mou bali pa, atika yem ta kal. Yoko tu mwa sina no longo li te. Yoko tu mwa sina no a longo li te. Yami longo li deja. Azo la kso ta yandeng na zala, ka ta yandeng na zala. Kom si oye bi angote. Tam mwa na wana bana ba botami, si go zo ki ma responsabilite. Kofi a wanga naka. Yoko a mwa na mouke. Eza zemi nangate. Eza ngaite. Ke luka mobali. Tellement aepi ke. Azuyo na milia ki ndumba. Paske basi o yazwaka. Azwaka bango mingi basi oyo. Basi basala. Azuyo na milia bulu. Azuyo na kache libala. Azuyo na kache relasyon yon moko boye. Aepa ki deja mobali yon moko boye. Ale. Tango zui zemi na e. Ifa wangana. Te eza yangaite. Eza ya papa wemba. Eza yangaite, eza ya boye. Eza yangaite, eza ya boye. Bandeko. Siko tanga wanga nyo zemi, ndi mwana. Balabon fo mutu no pe beba. Oze su mutu ya epoze te. Don se ki e mawana grave. Ale, bana tango ba obotama, atiki bango. Bazoko la kandengwana. Amour ya papa ezate. Et puis bana ngo suko tan bazo mona. Ezate kwa bana bisote. Suki papa boye a omone pete.
parce que dans les vedettes t'es allez quand même la télévision t'es aye bien t'es mais ce qu'on wana suko tant maman bangazol kata papa la mino ye wana oya bina kana papa la bino kofi papa la bino bozoma la pe ki komba ki kofi wana ki vedette wana papa la bino ye wana oh mona kawana oué rason wana papa na yo oh yo mona kana jibe piana papa na yo tout mona ki appelle mon héritier. Héritier parti à mon amour, si mon zim na Lubumbashi. Mon anazo héritier mobimba ya moi si. Aya balexe na télévision, combo na ona, wata soki na. Ape se ki combo tata nae. Si go mon anan moi si wana, o wata wanga na wana. Na ebite nenga lege na ba télévision na soki a récupéra mon anae. Est-ce que mon anan moutoune ou zamala? Tant azo mona wata azo bete na ba stade azo mona papa na ye mais papa ona abenga kaete akipa kaete ce ça bango passe si azo mona papa aza kokumisa bana mususu kofi aza kokumisa bana mususu nyoso abota ki abwa ki si bango bana ne sa bango passe ataba la la taba ke classe moye batanga malamu ezate moye bazwa ezate. Moi, je se concentrer na vie na bango ezate pa ba so mona papa na bango surtout so bazangi eloko azangi ta musu mbongo a mona ke mwana moko so leka na télévision alobi papa na ngasombeli nga montre 500 000 mwana moko fali par exemple abota bwaka e par exemple toloba a monsi ko bana msusu papa na ngasombeli nga voiture didi stone alobi ba sombeli nga voiture alors que bana musu bazana na rue. Injustice, on a par Pambolo, t'es kofi. Tant que na ba camarade non Kofi Kola aussi au Kola na on en joto mais Kola pe na esprit Kola pe na bon moto tika ko faire souffrir bato tika ko faire souffrir basi ndengo bando linga mama na yo ndengi po linga mala basi yo ko ndima mama na yo nenga zaina papa na bino nyo ko lendo yo nyo ko la basi ndeyo boya ka basi ndeyo bimakana basi sans kosili sa relation mususu ozu mwa si mususu sans kosili sa kote bo ozo ba fiyet ba kofifi na onyoso obimana bango eza ki toko te bande komi bae boye ba makambobo salaka eko zunge la bae na bino eko zunge la peka mwano yo lingaka mibali ba komo sakana na ye oya ya sakana na ye bimi na ye soko tali yo mwope kofi ba vile msu ya ba sœur na yo eza ki toko te mi bali lem soupe ba sakana na bango kam so tou hotel ba ser na oka abimana mi bali 4 abimana mi bali 3 abimana mi bali 5 eza aussi mbate parce que nini yom tozo porter bango malaire na katia ndako mabe ozo sala bande ko kuna libanda e ko songa na katia famille nde ba tebele ba ye barate mabe oto sala ka baninga. Ekoko zonga ezongeli yana ezongeli leki na yo parce que bozama kilamu ko zongela pe bana na yo yo mobale zo pe sa ba vie a bato mais ba ser na ope mwana mabala bazape heureuse te bana na ope le msuba robota mabako zala heureuse na mabala te parce que yo bebi sai mabala bato chef kutimie moko boye bakunda kae bakundie ba fele bakunda e babanda ko pona bana bana ya moins de 20 ans mi balé bien mi sat ba ocha ba ona se ba lalisi ba ko bo moyi ba kufate ba ko yamba koro ya chef kutimie wana ale ba kundi bango ay o ba ke ko aider chef kutimie wana tala kutim moi si mo ka botanga mwana moko ya mwasi me ba ponie mwana wana akende ko yamba sert ya chef kutimie akufa mama wana lela a tala nzambe likolo a bi famille oyu ya chef kutimi oyu bana nae ba koko nae ba koko ya ba koko nae
bako botaka jamais mwana leka 20 ans. Bako botaka jamais mwana leka 20 ans. Maman na lela azanga mwana ti lelo. Akufa kutukala. Oyebike bana ya chef kuchimie wana. Bakoko ya chef kuchimie wana. Na famille wana 20 ans. Tso zana mwana mwasi. Famille wana bazangi na sona bana basita. Mwana mwasi ka alinga kokuzaka 18 ans maladi. Donc ba bandi ko kufela bana. Nde ba eko ba. Comme ça, moko na bango ya mobala le bino o photo luka. Ba toto talisa. Ba eko yipsa bango ke ba ba sambela balela. Li kambona na village wana isila. Chef continue à couvrir ma kundi le quoi m'tenions. À partir, il y a les Kambouana. C'est quoi? T'as la conséquence. Il y a chef coutumier. Mais t'as la dingue lundi famille mobimba. Les lots t'as la ban à couvrir des bakoumi na mbuto mbuto. Tu m'as dit que une option à souka mission. Mbuto mbuto koti. Moi non confie bande olinga. Attends les lots t'as lobby ba obongisa. Eza papa nae soué na biso eza ki ba obongisa. Mais tala mbutu mbutu ninge koti. Tala bana msusu nde bandako yoka pasi. Esengo yako kabwana ya mama alia. Bana msusu basepeli. Esengo susi to priyer na bango zakake. Ah bango papa pa boya bango nde nga boya biso. Don mawa ya batu msusu ekome esengo ya batu msusu na meme fami. Bamsusu ba olela na meme fami. Bamsusu ba osepela. Bota la niveau koufia zon mime la famille nae. Bisope ba mama. Toza la ba femme forte. Ba femme ou plein d'espoir. Koza la désespéré na vite. Surtout son zamba pesio bana. Sunga bana wana. Parce que ata ba katinga li boko ou. Na ba dosama musala na li boko ou. Omonde mkiliangwe zalaka. Ata mobali wana kimi na ye. Kofiye moko a ye mba ya. Muku wa babuaki. Me mususa ko loko takaka. Abangi na ye kofiba ata kofiba. Ata musuneza kaza kofiba na ye ya kofiba. Koza la desesperete. Telema. Boko la bana na yo. Lobi lobi bana na ba sunga yo kaka. Lobi lobi akoma ba kamarad na yo. Bando tambula na yo. Temu suku na sima pe ya bana na yo. Na muna pe mwasi mwa bala na sima mwana na ye. Donc, camarade, ya mwana na ye. Mama na bango akufi. Mwana na, mesana ki mingi na bango na kachandako. Mama wana tango akufi. Papa, mama wana pe, mama alubia yiko, mama kamarade na nga mama bango akufi. Ba kepe matanga, esili. Ba, suka suka, papa wana kufela gimwasi. Abali mama wana. Bana ndako wana kutuba sepelaka makasi. Tellement déjà il y a na banga bandako ya nanda kwa mamango ba yebana ka déjà lelo baza heureuse na sima ya mwana na e. Papa ya camarade ya mwana na e a balier a rendre ye vie heureuse ko désespérée si ko so kolise mwana ne mabe mwana kire na banzela malamu te akende ke école te po ba kuta na camarade na e na nzela école sura azaki désespéré. Atikibana na kuluna, atikibana moibi na Chateau Rouge, atikibana boye. Anga kutana mubana malamu bongo na vina ye, anga kutana ete. Okozwa bonen na simabana na o, soko tambo ni malamu. Epi yeba papa nini, ubota na ebana. Soko kuti de ya mubali na nkutu aboti, tetamu soko ozwi riske. Me mubali o deja bota na ye, akakabula, apanza, azana yesu kindengi nini, yu mokozo mona, abotawa. Yu yeko kota yisu na zia kofi. Me uye na yo na bulu yeke, uye kuchabana na problem. Tala lelo bana kofi, plasi basuki. Tala lelo kofi nenga suki. Ata bozo mona zo seka, aza malheure. Ata zo lia ba pomme, ba fromage, ba nini, azali malheure. Eza passé na ba wa bande konanga. To yeba. Eloko ni to lini na vie. Surtout pona bana na biso. Bangonde lobi ba koma ba cadre. Ya lobi pona ba tambu samboka. Yo ebi na poto te poani bachaka. Bana ba ki de classe ofele.
pona mtu nyoso akene po ba yebite nani Macron za wapi na famille nini ba yebite Macron za na famille nini ba yebite ata a ba yebite premier ministre ngo ko bima na famille nini to pe sa chance na mtu nyoso akende classe atanga ofele akutu na yuke bafuta université au continu mais na Danemark na université ofele na likolo na bango nango bango nde ba peso kutu bourse bango nde ba ko peso bourse bande ko nanga pono tanga pona lobby oye bande ko zala nani siko ba chance bon opportunité bongo yo ye na poto ni bana no ba rater ngo parce que yo kendo ko kuta na papa moko ki bwanga to papa wana kimi na ye ale yo koti depression ou bien komi na mo tunte la tela ou bien soki ndengeni soko to botiko na ba vedette ndengwana obi ke tatangwa linga bana te bomba ekutu na ko peso to conseil ko bete la bana ta li solote kwa na papa na bino sika ta bana no ba tanga na bango ata so ba oyek bango ye bango na retard basilika basilika me pesa bango chance batanga ke oke ndo relax bango tala papa na bino ki bwanga to ye wana kofi tala papa na bino ye wana tel oya lingine bango te oko bebisa bana no pamba lelo conséquence a kofi ya wana lelo même ata mama ali ya za calme te bongo yo kanti bato kofi na mama ali ya baboti kaka didi e bango oya mibali bazana katia ndako bango pe bolé la sort na bango Kofi Mbalo ayaki na France akute na mwana moko te donc bana na pe basiliki Kofi okofuta masumu na yo awa kaka avant yo kufa ofuta masumu na yo yango baloba kama tous ces pays ici ba na babilo ko lokwa ba Kofi wana osali mabe okufa bongo te na kimia osufri nanu osentir nguna yango komi ko sentir eza passé na mawa. En tout cas bande ko nanga to suki ya pona lelo to kene misala zambe a pambo na bino. En tout cas bon déjeuner à lelo, bo partager ngo, bo liker, bo pointer votre présence et ozala bien, bo tia ba commentaire na bino positif ou négatif, problème ezake ça dépend de nini yo ozo gérer mutu na yo. Voilà, encore la tande salut. Bye bye bisous.